masumu na yo yawe nzambe pabi émission pokwa lelo na maboko na yo betela biso tolo pe lobela biso molimo santu na nzambe yo nde moninga malamu mosungi na kokamwa dispose mitema na biso mpona koyeba kozala connecte na tro na tata mpona koyeba korecevoir oyo obongisi mpona biso na mokolo na lelo. Merci mpo ete yo oyebi kobanda na biso mpo kosuka na biso na kombo na Yesu, amen. Oui, bien-aimé, ezali esengo ya koyeba ke tozali ensemble. Oui, émission Mama Mokristu ezali émission na tango yo landaka, na tango jeune fille olandaka, na tango papa olandaka, na tango mama olandaka, na tango yaya olandaka, na tango tata mwasi olandaka, na tango mwasi anoko olandaka, na tango biso nyonso tolandaka. Attention na yo likolo na émission oyo nde esalaka ka émission yezala. Yango libondeli na ngai ya tout le temps ezalaka ke Nzambe alola akanisa biso pe asala biso nyonso bolamu ebele. Bandeko na nga émission Mama Mokristu euta na lole ekita na sete. Me sepelisaki motema ya Yawe Nzambe. Esepelisaki motema ya tata na lola. Kosolola na visionnaire na biso. Pona koyeba kotushe motema na ye. Kenga Nzambe nazalaka Nzambe ya bamama. Kenga Nzambe naza na posa ya bamama bazonge pa na ngai. Nzambe apambola papa Crispin de Paul. Pona écoute na ya dalaka nango toujours na tro na tata pona koyeba ko recevoir ba directive. Wana tozoloba Nzambe apambola akanisela papa Crispin, akanisela pe molongami na ye. Oyo aza toujours pene na bana nyonso oyo bazaka toujours pene mpona koyeba kosoutenir likambo munene Nzambe apesi na kati na libota oyo. Bien-aimé, Nzambe alola amona radio Pain du Soir pe asala yango bolamu ebele. Na nzela radio toyebani, na nzela radio tokomi bandeko, na nzela radio yo tolingani, na nzela radio yo tozali par la grâce de Dieu. Yango bien-aimé ndenge tolobaka tout le temps ke Nzambe lokola émission eza likambo ya Nzambe na bana na ye, banda émission oye banda na 2007 ti lelo nano esalema te ke samedi moko eleki émission eleki te mpona koloba ke révélation ezwami te. Nzambe oyo abengi biso bamama na nzela ya radio télévision Pain du Soir apesaka toujours révélation chaque samedi selon posa na ye pe selon désir à peuple na ye oyo tozali. Soko yoki moko wana émission eleki rediffusion, peut-être sepelisi visionnaire, peut-être eza na problème na technique, mais koloba ke batie rediffusion parce que te Nzambe akoyi kozanga lipa kopesa ba oyo ye te bien-aimé. Nzambe aza au contrôle ya émission oyo pe tozomona tozoyoka ba témoignage tozomona tozoyoka. Nzambe alola yeba kozwa lokumu nyonso. Yango bien-aimé esepelisi Yawe Nzambe na pokwa lelo na yeba koya na motuna. Na yeba koya na motuna moko mpona koyeba kopoza yango Mama Mokristu. Oyebi mama aza mutu moko oyo esengeli ayeba Nzambe koleka pe alinga Nzambe koleka. Parce
que nzamba lola apesa mama rôle munene oyo esengeli mama atosa pe akokisa asalango avec beaucoup de soins, avec beaucoup d'attention. Elobi nzambe, elobi mama mo Kristo. Mais elobi nzambe, elobi mama mo Kristo na modèle nini soki mama oyo amiyebi te. Soki mama oyo ayebi te posa ya nzambe mpo na ye. Soki mama oyo ayebi te tina nini nzambe akelela ye mwasi. Soki mama oyo ayebi te tina nini lelo ye azali mwasi ya libala. Pona nini lelo ye azali mama ya bana. Mais soki mama oyo ayebi ba makambo nyonso wana te, akosepelisa motema na nzambe ndenge nini? Soki mama oyo amiyebi te, ayebi posa na nzambe mpo na vi na ye te, mama oyo akosepelisa nzambe ndenge nini? Biso na pain du soir, ba mama toteyami. Oui, tondimaka yango. Toteyami ba mama. Cuisine, oh, chambre, oh, gérance, oh, éducation ya bana, soin ya mobali, to eloko nini yango ezanga biso na pain du soir. Na pain du soir par la grâce de Dieu, mama teyama, tondimaka yango, tondimaka. Parce que dans ba papa, oyo babengaka biso popo na koyeba ko encourager biso na musala, molimo santo azo sala, butu na moi. Na bandako na biso. Bien aimé na lobi ke lelo na ye na motuna. Motuna ngo etungisinga mingi, etungisinga penza. Pe na jwe conviction na lobi non. Eloko yo soki ozo mata na motema, ozo ka nzambe kolobela na quelque chose. Ça veut dire qu'alingi pe o partager yango na peuple na ye. Pour que peuple na ye pe asungama. Azwa mayele, akola na bonzambe, pour que mokili ebongwama, pe mokili eba kopesa nzambe lokumu. Bien aimé motuna na ngeza boye. Est-ce que mwasi ya lokoso akoyi komema esengo to pe bonheur na kati ya ndako na ye? Est-ce qu'une femme cupide peut-elle apporter le bonheur dans son foyer? Est-ce que moi si ya lokoso akoki komema esengo to pe bomengo na ndako na ye? Ekozala ozana no célibataire na no balite. Ekozala poso bali. Que cela ne tienne. Mais ya motuye ezali que question epesameli na oyo nyonso azali sexe féminin. Kobanda na âge à 18 ans, tina yo moko kende nango ti wapi. Soki pe 1000 ans, soki 10 000 ans, soki combien, yo moko pesa âge. Mais tobandaka na 18 ans. Parce que une femme de 18 ans, parce que sur tolobi maman, tozomona ke maman, c'est une mère. Asa boti, azana bana ne biologique, tope azana bana adoptif. Mais tant que tozolobela une femme, c'est en général sexe féminin. Wana tozotanga à partir il y a 18 ans, parce que ça déjà moi si, même en Afrique, même partout dans le monde. Moi si, c'est à partir de 18 ans. Non, elle a déjà un mot à dire. Elle peut prendre une décision. Elle sait ce qu'elle fait. Elle sait ce qu'elle désire. Et voilà. Une femme cupide peut-elle apporter le bonheur dans son foyer ou bien dans sa maison? Et ça me tourne. Est-ce que moi si ya lokoso akoyi komema bomengo na ndako na ye? Akoyi komema bomengo na libala na ye? Moi si ya lokoso
Mwasi ya lokoso, mwasi ya lokoso, mwasi ya lokoso vis-à-vis na maloba na Nzambe. Est-ce que ça digne? Yesu aye lelo pe mwasi ya lokoso aokende na Nzambe to Yesu akolobaki na tikala koyeba yo te. Mwasi ya lokoso ye wana nde Nzambe abengi aide. To mwasi ya lokoso azali mwasi mususu oyo pe Nzambe abengi aide aza mwasi mususu. Bien aimé tokoyeba koyekola yango par la grâce de Dieu ndenge Molimo Santo akomemela biso na pokwa na lelo. Lokoso oyo tozolobela awa to une femme cupide to pe la cupidité ezali lokoso mingi mingi ezali lokoso ya mbongo. Mais-il que awa na kotalisa na komeka na kotalisa d'abord cupidité yango to lokoso ezali nini. Na tango tozwi la cupidité na français bayebisi biso que c'est une aspiration égoïste forte à posséder toujours plus. Nazokende malembe pona yo muto komaka. Une aspiration égoïste forte à posséder toujours plus. La cupidité est liée généralement à l'argent et au pouvoir. La cupidité est la soif de posséder. Une soif avide, c'est-à-dire une soif exagérée d'argent. Ça veut dire que moi, je suis na lokoso ndenge tozoloba tozokota mingi na likambo mbongo. Awa nakanisi ke to comprendre oyo tokoyi komema na pokwa lelo comme définition ya cupidité po toyeba ko comprendre makambo yango eza ndenge nini. Eloko ya liboso batalisi biso balobi une aspiration égoïste. Donc ozoyoka posa moko ya moyimi, voilà. Posa ya moyimi ya makasi nazwa kaka lelo naza na 100 euros naza na 10 euros mais nazokanisa 100 euros na maboko natekaka te nasalaka te maintenant lokola pe confinement toza na ndako mais olie na mi contenter na 10 euros oyo naza nango mais nga nazokanisa nazwa 100. Tala mwasi ya lokoso ya mbongo ya kosepela na oyo aza nango te aosepela na oyo Nzambe apamboli ye nango te. Eza mwasi oyo akoki kozala na 5000 euros na compte na ye makomona yango eloko te ye makanisi na ye ezali ke nazwa 10 000 mokolo mpe akozwa 10 000 aosepela ne nango te. Mpo na nini? Cupidité eloko wana ese 24 na ye. Pe eloko wana ndenge tolobi aspiration égoïste forte à posséder toujours. Là nous voyons que moto yaza cupide akozala égoïste po akabata 1 euro. Ata moninga leli miliki ya mai oyo oya mindele bazomela wana poto 1 litre eza soki na 1,5 euro. Ya minene wana nde ba 2 euro. Ata yoki moninga leli ki azangi 1 litre ya mai asalela ta mwana biberon akobimisa te parce que azana ki égoïsme makasi ye moko akoma égoïste akoma moyimi moya bimisa ta 1 euro 10 euros. Hey! Et pourtant yo yebaka ki aza nango mato leleli ya wana ndenge sagesse akotikala jamais koloba ke toki ata na ndako nakabela yo ata 1 litre ya miliki aoyebiso te. Pona nini? Ki égoïsme kota kati na ye.
parce que yemo kwa na posa azwa tolobi ke likambo yango ya cupidité elobamaka mingi na mbongo pe na likambo ya pouvoir. Cupidité nazwa kaka balobi ezali posa moko avide, une soif avide. Ça veut dire que une soif exagérée d'argent. Posa kaka nazwa mbongo nazwa e muto modèle aboye akoyi koboma moninga mpona mbongo, akoyi koboma moninga po ya tikala kozwa bomengo ya mutu wana. Est-ce qu'une femme cupide peut-elle apporter le bonheur dans son foyer ou bien dans sa maison? Moi si ya lokoso. Est-ce qu'akoyi komema bomengo na kati ya ndako na ye? To pe na libala na ye? Tolobi ke bien aimé tozo ke no diviser mateya na biso to pe émission na biso na deux parties. Lelo tokolobela na oyo etali partie avide. Partie avide oyo tolobi ke soif exagérée. Lelo tomekana no kotalisa yango oyo ezali avide. Na oyo ezali avide bien aimé tokomekana kotalisa yango bien. Avide bato bazo utiliser yango tanto na oyo etali mbongo, tanto na oyo etali penzoto. Donc soif avide eza utilisé na nyonso mibale. Pe tozozwa exemple ya pouvoir. Tozozwa pe exemple ya avide de pouvoir. Yaza lokoso kaka azwaka ne ba pouvoir. Amataka ne ka pouvoir. S'il faut même que akende kokota bikota kota po aza pouvoir, akosala ngo po aza assoiffé ya ba pouvoir. Ezana avide mosusu ya nourriture, avide de la nourriture. Omona mwasi mosusu ye kaka kolia na kolia. Ovandi na ndeko pendant 6 heures, on comprend de chaque 1 heure. Azobimise loko na cuisine po alia. Te nalia kananga mingi te. Dans 1 heure, akoyi kobimisa biloko soki combien? Allez. Azana era kolia chocolat, azana era kolia bitabe, azana na era kolia saucisse, azana lera kolia lipa, azana era ya kolia quaker. Tito koma 16 heures. Atia nzungu na moto alia. Maman na kolela yo atambala combien? Ça c'était une soif avide. Avide de la nourriture. Okoko mwana ndeko mobali mususu yazalaka na ye na soif ya vide ya basi. Mais il se dit chrétien. Il oublie que le Seigneur a lobby. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Dieu n'est pas dit qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai des aides semblables à lui. Mais Nzamba lobi, je lui ferai une aide semblable à lui. Ça veut dire que mobali azana droit ya kozala na mwasi se moko. Mwasi se moko. Mwasi pa azana droit ya kozalaka na mobali moko. Une aide semblable à lui. Nzamba lobi te ke mwasi ako ressembler na mibali ebele. Mais Nzamba lobi, je lui ferai une aide semblable à lui. Ye mobali ye moko mwasi moko, mwasi pe mobali ya wuti pe kaka na mobali moko. Mais lelo tozo mona ebele na se na moya wa bien-aimé dans le Seigneur. Tozo mona mobali ateleme be natana mbongo na ngai. Na koko bala autant mwasi nde azalaka na mobali moko. Non, une aide semblable à lui. Nzambe n'a pas dit des aides semblables à eux. Non.
une aide semblable à lui. Totanga bien makomi na Nzambe. Molimo santo asunga biso. Na tango tozo tanga maloba na Nzambe. Toyeba ko comprendre bozindo ya parole ya Nzambe. Bozindo, la profondeur. Sinon te tokoyeba ko suka kaka na parvi. Et pourtant Nzambe azozela biso na lieu très saint. Bana na Nzambe tosala keba. Soki tokie na makomi na Nzambe na mokanda ya Colossiens chapitre 3 verset 5. Colossiens chapitre 3 verset 5. Bible lobi. Faites donc mourir ce qui dans vos membres est terrestre. La débauche, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. Nzamba lobi toyeba koboma oyo ezali na nzoto na biso, oyo ezali na ba membre na biso, oyo ezali na ba parti ya nzoto na biso, oyo ezali ya mokili. Atangi débauche, atangi impureté, atangi ba passion, ba posa, impureté, ba débauche, posa ya nzoto, bilulela, ba désir, ba posa, yo mwasi mobimba ba posa esila kote. Yo mama mo Kristo ba posa esila kayote. Nzambe azoloba pe makanisi ya mabe asuki na koloba na verset oyo cupidité oyo ezali idolâtrie. Idolâtrie. Mama eloko nini yo lulaka mingi na kati na bomoi na yo? Ezali mbongo? Ezali nini yango? Eza nini yango mama? Nzambe azotalisa biso biloko oyo eza ba membre ya nzoto na biso. Ezali na kati na nzoto na biso oyo Nzambe alobi ke ezali terrestre, ezali biloko ya mokili. Mama biloko Nzambe yatangi awa, Nzambe na biso atangi awa. Ata moko pamba soki eza na nzoto na yo mama, okomona bokonzi na Nzambe te. Mais soki yo komona bokonzi na Nzambe te, soki bokonzi na Nzambe lobelako eloko te, mais pourquoi oza mwana na Nzambe? Soi-disant entre guillemets, pourquoi tu t'appelles une femme chrétienne? Pourquoi tu t'appelles maman mo Kristo? Parce que finalité na biso ya kolanda Yesu ezali éternité ya Nzambe. Mama mo Kristo, finalité na biso ya kotingama na Yesu ya fin du soir ezali kokota na bokonzi na Nzambe. Soki kino lelo ngana nazwa conscience te ke mokili na makambo nango ekoleka, me maloba na Nzambe ekotikala seko na seko. Maloba na Nzambe ezali Yesu Masiya mama oyo ngana yo tondimela, oyo ngana yo topesa vi na biso, oyo ngana yo tolandaka butu na moi, oyo ngana yo tosalelaka elombe mobali Yesu. Ngana Yesu kosuka wate. Non mama mo Kristo. Mama yangona na yebisaka bana fin du soir que Yesu kolanda Yesu toko pesa Yesu ezali mouvement de masse te. Matanga moko nalanda Yesu. Baninga batikanga libota basundola ngai, ba voisin babwakisanga, menga moko natikala natingama na Nzambe nanga pona yebi eloko nini nga nalandelaka Yesu. Naza sauvé, oui. Mais mene ezali course sengeli na kima pour que nakota na bokonzi na Nzambe, nazwa couronne, Nzambe couronne ngai. Bien aimé tala tina. Nga na bosana na nga invitation ya samedi. Oh mariage eza kuna. Oh kuna balobi couple wana lelo bazokende pesa kidimbu, bazokende ko doter. Oh balobi couple wana kuna boye eza boye lokola ba programme ezalaka samedi.
ngai en tout cas nayebi te chaque samedi tozalaka na bino bosi boyoki ke lelo mama aye te mpo ake mariage eza likambo ya malamu kokende mariage kosepelisa bandeko me lokola ekoinsidaka na programme na nga na nzambe selo ndenge nzambe apeselanga yango banda na banda service na fin du soir nga nazala toujours mutu ya samedi soir yango wana nasepelaka na temps na ngai ndenge programme bataliselanga yango banda na banda mwa muke temps ebouja muke tosala mbula ebele plus de 10 ans émission bandako komanda na 20 heures ça ne fait pas longtemps touti komata muke ekomi kobanda 19h30 mais c'est toujours samedi soir mama napesa priorité nanga engagement nanga total na kati na service oyo mpo nayebi eloko nga nazoluka mpo nayebi eloko nga nazolanda nayebi eloko nini nazozela epa na nzambe mama Colossiens 3:5 elobi toboma baposa ya banzoto na biso oyo ezali ya mokili nzambe atangi débauche atangi impureté atangi baposa atangi makanisi ya mabe atangi lokoso oyo ezali idolâtrie bilulela mama nzambe atali lokoso mama eloko eleka yo te eloko eleka yo na misu te ata ozalaki ya kolala esufi olamuka okuta sango moko boye yo osombi yango mpe okoti mpe yo soko okoti okotaka na nzoto te na manzaka makolo oloba nanu teke no nameka nanu ata natala nanu na fixe regard likambo na yoki eza ndenge nini non yo kaka koyokela yango meme na sapongi meme na batelefone nga na kombo benga yango songi actuellement biso toyebaki telefone ke ezali appareil mpona kosunga biso toyeba kosololaka na mosika na famille na baninga tokola na baninga na kati na bonzambe bacollègue na kati na œuvre ya nzambe tosololaka totunanaka boni lamso natangi verset na comprendre yango malamu te to mokolo wana molimo santo afungolinga lisuku koleka nabengi mpe ndeko moko na partage na etala likambo na uti kozwa comme révélation ti natangaka passage oyo na comprendaka yango boye te me lelo telefone ekomi songi olingo oyeba nouvelle oyo ezolekana na monde me kota kaka tozoyoka mpe de n'importe quoi on ne sait plus contrôler qui dit quoi qui fait quoi mutu nyonso ya moni kaka aza na likambo ya koloba aleki na YouTube mutu nyonso ya moni kaka aza na likambo ya koloba aleki na messenger mutu nyonso ya moni bien aimé dans le Seigneur tobanga nzambe soki nakoki kotelema koloba quelque chose nayeba koloba yango de la part de Dieu poussé par le Saint-Esprit mpona koyeba kozongisa ndeko moko na nzela mpona koyeba kozongisa ndeko moko na se na makolo na Yesu Kristu esika connaissance parfaite ezali oyo ekosunga nga na boya débauche oyo ekosunga nga na boya impureté oyo ekosunga nga na boya baposa bamakanisi ya mabe oyo ekosunga ngai na boya lokoso na boya lokoso oyo ekomisi ngai idolâtre nakoki kolekisa mokolo te sanke nalula eloko te nakoki kolekisa 1 heure du temps te sanke nasepela na eloko oyo namoni bazolekisa na écran ya télévision mais so nalekisi bo ça veut dire ke nazanga te bandeko na ngai bilulela eza nango malamu te lokoso ememaka bilulela eza malamu te mama Kristo eza malamu te jwa décision kobanda pokwa lelo ke nga nde naza boye nzambe alola asala nga ngolu na boyi na nga kozala cupide
Je refuse la cupidité dans ma vie. Nayebi ke nakola nango. Nayebi ke sala bambula. Nayebi. Mais à partir de cet instant, molimo santu sungangai. Nalingi nangali sous cupidité. Bien aimé, nous avons l'esprit du Seigneur. Oh, kozala mwana na nzambe sengo, hein? Kozala na mwana na nzambe sengo, maman. Parce que ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Depuis les jours que j'ai donné ma vie à Christ, ce n'est plus moi qui vis, ce n'est plus moi qui décide, ce n'est plus moi qui prend des décisions. Ce n'est plus moi qui fais je ne sais pas quoi, mais c'est Jésus-Christ en moi. Parce que l'on connaît son alingi na sala, na kosolo la na ye. Nzambe mobimba, aye ko vanda kati na ngai. Na sala kana nzambo yo nini? Totaka kana pesa Yesu bomoi na ngai. Na pesa Yesu nyonso ya ngai. Mais cupidité mama, Yesu yo wapi? Akoya ko vanda na bomoi ya muto yo, aza cupid. Yesu yo wapi ba mama? Yesu yo wapi akoyoko vanda na ndako yo lokoso evanda. Etia penza misisa. Lelo bato na nzambe babondeli pona yo lobi ozongeli. Lelo babondeli pona yo na 6h koloba 10h ekoka lokoso osaleli yango lisusu. Le bakoyako bwaka ba komato benga kango. Ba réclame. Tango bazo bwa kango pona koyebiso ke kuna solde kuna boy yo wana bilamba bando tondi sana ba garde robe olata kango kututi même soko olata mama oyo zana ngona no epasuka nanu bongo yeba ko kanisa mususu mama kaka kobakisa ezana biloko mususu yo moko bosana osomba na ndako oyebi tango toyaka poto toyaka na lokoso ya Afrika bisomba somba eloko elekanga te jupe robe nini yango singlet to nini mais lelo mama na bambulo oyo osali mpe na poto yo moko koyoko tire leson te ke oyo naza nango nanu kutu nasalela nyonso te. Mais awa tozoloba ke avide, ça veut dire que égoïsme vanda kati na moto alingi kaka zwa. Mais pour kaba et comme un problème. Maman Kristo la muso miye bakati. Ato ju décision ko kabela mutu. Tango kenanda ko molimo santo atali ce ke loko wana nde kaba. Pesa ye 10 kilo ya loso. Yo zana 50 kilo. Pesa ye 10 kilo. Lero koma na ndako bi ser okokolekela nga na ndako mama na koya ser akoti kaka boyo biboni ko na pesa 10 kilo nazo pesa ye 2 kilo oboyi kotosa molimo santu osalo eza posa motema na yo. Une femme cupide na kati na cupidité égoïsme vanda mama peut-être miye bakate. Mais na pokwa lelo molimo santo asimba yo pour comprendre makambo tozoloba. Soto ke na livre ya Luc chapitre 12 verset 15. Luc 12 verset 15. Bible lobi, puis il leur dit: gardez-vous avec soin du désir de posséder sous toutes ses formes. Car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens. Alléluia. Yesu mase ya zolo balobi bomi batela na posa ya kozwa. Bomi batela na posa ya kozwa. Na ba forme na yango nyonso. Po ete bomo ya mutu ezo dépendre na bozuité to na matériel te. Mama bomo ya moto ezo dépendre na koyeba nzambe yango nde ya motuya nayeba nzambe mpe nalinga nzambe koleka nyonso. Nzambe alobi tu aimeras
ton Seigneur de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Et le kambwami balé, tu aimeras ton prochain comme toi-même. C'est ça la parole de Dieu. De Genèse à l'Apocalypse, Bible ezoyebisa biso tolinga nzambe koleka nyonso pe tolinga moninga lolenge nga moko na milingi. Luc 12:15 ezoloba na biso tomibatela na baposa ya kozwa nazwa kaka lokoso, tomibatela na lokoso. Atambala moko tenga na koko sepela teke na zanga mamo Kristu ki mo Kristu ango ya modèle nini. Mobali na yo na kati ya ndako mama, moi yo memele bonheur ezate. Tolobi, est-ce qu'une femme qui peut-elle apporter le bonheur dans son foyer? Mais na makambo tozolo bao, yo ko memela mobali na yo bonheur na modèle nini. Mwana mobali ya batu transparence elata nzoto de la tête aux pieds. Azwa mwa eloko boye akoya nango alakisi mwasi mama tala tango yazo pesa mama asali mama confiance ayebi ke aza mama mo Kristu, ayebi ke mama ya te ya maka, ayebi ke mama c'est à elle ya koyeba ko planifier ko bomba mwa ata 10 € pembeni chaque mois. Ata moi 10 €, ça dépend ya bozui ya couple na yo mama. Mais mokolo ba papa ya kotelema ke mama toluka toyeba azeli atambula mobimba ti eleki même so ozako bomba 10 € par mois. Dans une année, tu auras combien? 120 €. C'est beaucoup d'argent. Kolandisa mana ba possibilité bozanango. Ce qui pèse plus. Soko ofungole lié compte que toza na 1200 €. Nataye ko bomba 100 € par mois, 100 €, puis fin du mois et sali 1200. Est-ce que papa na akomona te réalisation ya makamunzamba loba que celui qui trouve une femme trouve le bonheur? Yo banda babala yo mama. Papo ya chama kolona sete. Avanda na kati na ndaku na ye batombola yebo elikola ya tabouret makola pape nyataka na pavement te. C'est comme si aza mwana na kati ya ndaku wana, c'est comme si azali ndeko ya mwasi na kati ya ndaku wana, c'est comme si azali mopaya moko boye na kati ya ndaku wana. Mama oloba omela soyi te likola lokoso. Opesa inga combien? Opesa inga combien? Oyo pesa kiona yona kota ki wenzet na kineko sombelo na ki impolitesse. Oyebi mama lokoso ekot saka mutu na kati ya impolitesse. Soit disant une femme chrétienne. Tala na bizaleli na yo. Tala makambo zaka nango. Impolitesse mama. Likola lokoso. Nzamba lobi, gardez-vous avec soin du désir de posséder sous toutes ses formes, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens. Mama, bon mo ina yue ko dépendre na biloko yoza nango te. Nani ango bakunda ye ata na velo ya pamba. Tomona ba président kokufa. Tomona batu minene kokufa. Tomona basali na nzambe kokufa. Tomona. Nani yango bakamata ata 10 costumes. Bachela ina cercueil kazalaki nango akende nango. Mama, nzamba lobi nyonso wana te. Parce que bomo ya mutu ezali ko dépendre na bozwi na yete. Pa mama tosala attention. Tosala attention tango Yesu azoloba. Mama na minito yo zosala na malobo yo nini? Yesu akoti na kati ya ndako na yo mama. Azolobela yo.
eloko nini ozosala na minute otango ozoyoka nzambe kolobelo mpona kozongisa na nzela. Mama, profite na ngolu, profite na grâce, profite na faveur ya nzambe. Komona nzambe koya kolobela biso ba mama mpona koteya biso makambo aboye, me topambola kombo ya Yesu. Topambole lombe mobali oyo, mwana mobali oyo, tokopese nini? Soki topamboli ete, eloko ni biso tokopese, tokosalele nini? Bien-aimé, tozokende na Matthieu 6, 24. Matthieu chapitre 6, verset 24. Bible lobi na biso, nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et maman. Awa tozomona Yesu azoloba na biso alobi tokoki koservir bakonzi mibale te. Tokoki kosalela bakonzi mibale te. To mpe lisusu tokoki kolanda nzela mibale mbala moko te bamama. Ekokoma na moma moko ke to na sepeli na mokonzi mosusu na yini mosusu. Et pourtant touti koloba wake nzamba alobi ke nalinga moninga nanga lolenge nga moko na milingi. Mais na tango na komi ko servir deux maîtres à la fois, il arrivera un moment na koyina moko pe na tikali na mosusu. Oyo na koyina ekozala Yesu to na kolinga oyo mosusu na lingi kotanga kombo na yete. Yango nesengeli to sala attention. Soki lelo nazolanda deux maîtres, nazolanda nzela mibale à la fois. Et pourtant Jésus a lobi, il est le seul chemin qui amène au Père. Azan nzela kaka moko, kaka yende nzela. Mena tango nga na poni nzela mibale. Bandeko na ngai. Moma ya kosala choix. Nakopona Yesu, to nakopona oyo mususu na lingi kotanga kombo na ete. Me yo yebi. Nga pe na yebi. Na boyi na ngande kotanga kombo na ye. Bandeko. Nzamba lobo ne peut pas servir deux maîtres à la fois. Soki nga na poni Yesu, na pona Yesu. Matériel, Yesu akopesa ngai. Oya yebi ke nga na danango besoin. Pour que na bunga te. Yesu ayebi nga très bien. Il est un Dieu jaloux qui ne donne pas sa gloire à un homme ni son honneur au statut. Azan Nzambe aza jaloux. Nzambe akozwa nkembo na ye kopesa ngo mutu mosusu te. Jamais. Tope lokumu na ye kopesa ngo bikeko te. Nzambe alingi gloire, honneur, magnificence nyonso tozongisa ngo epa na ye. Gloire, honneur, magnificence tozongisa ngo epa na ye. Nzambe alingi adoration tozongisa ngo epa na ye, tomatisa ngo epa na ye. Alingi louange tozongisa ngo epa na ye. Alingi remerciement tozongisa ngo epa na ye. Alingi pardon tomikitisa liboso na ye. Il est le seul bien-aimé dans le Seigneur. Alors, vous ne pouvez pas servir deux maîtres à la fois. Nzamba yebi, kezana mokolo moko, okokosa moko, otikali na mosusu. Et qui nous dit, ou bien qui te dit, que oyo yo kokosa, azali ennemi, okozonge pa na Nzambe. Non, c'est maintenant que nous devons choisir Jésus, l'unique chemin qui amène au Père. C'est maintenant. Maman mo Christu, ezande lelo, kozela lobite, ezande lelo, mokolango, ezande lelo, kozela lobite. Oye koya lobi, kaka Nzamba lola mutaye bien.
Bien aimé na tango poni nzela mibale ya kolanda. Okende na kati tozolobela bilulela tozolobela lokoso. Okende kokota na nzela ya kogumbamela nzambe oyo babengi le dieu d'argent, maman. Olio gumbamela nzambe ko yo banda kogumbamela mbongo. Tango baninga batie mabolongo na se bazoluka elongi na nzambe, bazolela mawa na nzambe pona bandaku na bango, pona vi na bango, pona mibali na bango, pona bana, pona eglise ya nzambe, pona monde. Me yo makanisi na yo ezali na compte na yo esiko otie mbongo. Maman, on ne peut pas servir 2 maîtres à la fois. Okosuka na koyina moko pe okolinga mosusu mingi. Nzamba lobi aza ye moko nzela kaka moko ya kokome pa na tata eza Yesu Kristo. Mama ngana yo topona nzambe oyo. Ngana yo tolinga Yesu oyo. Ngana yo topona Yesu oyo. Ngana yo tolangwa Yesu ba mama. Ngana yo tolangwa Yesu, tolangwa Yesu, tolangwa Yesu. C'est-à-dire tolinge koleka nyonso ba mama, tolinge koleka nyonso Yesu elombe mobali. Mama tozala na posa ya nzambe à tout moment. Tozala na posa yelombe mobali Yesu Kristu. Tozala na posa na ye, ya yebi ba désir na biso ya butu na moi. Yesu akotika nga na yo tolela te. Yesu akotika nga na yo tokufa te. Yesu akotika nga na yo totelengana te. Ba mama kotindela biso ba ange ba bénédiction ba ya kopesa biso bénédiction. Parce qu'il nous a créés pour un plan de bonheur et non de malheur. Bien-aimé, Dieu nous aime. Ba mama, Yesu alingi biso. Biso pe to linga Yesu. To zongisela Yesu bolingo. To vivre bolingo na ye. Pe biso pe to réciprocité. Bolingo yo ya pesi biso. To talisa yango. Na misala, na maloba. Na lolenge na biso ako tambolela. Na lolenge na biso ako vivre. Na ba couple na biso. Na église ya nzambe. Na société. Na mboko ye yambi biso ba mama. Non, bien-aimé, toza lisusu na eloko akosala te, soki kaka koyeba kopusa nepa na Yesu te. Soki kaka koyeba kozonga epai na nzambe na tout mon être, ndenge akelela nga pe nazonga epai na ye. Natalise que Seigneur, tu m'as créé une bonne créature. Nazali o nazali, parce que yondo desidaki pona nga. Nazali po yondo desidaka pona nga. Nazali po yo linginga, olingaka nga, olingi pe yo kolinganga libela na libela. Tu m'as promis à être avec moi jusqu'à la fin du temps. Seigneur, tu as dit que je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Bien-aimé, Zambaloba na Nzambe. Et Zambaloba na Nzambe. Bien-aimé, to yeba maloba na Nzambe, po to yeba kotambola na kati ya accomplissement ya maloba na Nzambe, pe ko yeba kosala biso bien. Bien-aimé, totika lokoso, tozolanda nani? Yesu modèle na biso, atika ki trône à tata, là où il y a toutes choses. Jésus n'avait pas manqué de quelque chose au ciel. Car au ciel, il y a tout. Mais Jésus a tika ki bokonja tata. Jésus a tika ki honneur. Pona kokita awa na se, koya kozongisa biso na nzela. Que Jésus soit notre modèle, ya vie. Yesu azala modèle ya vie na biso ba mama. Yesu azala modèle na mabala na biso. Azala modèle ya santé na biso. Santé physique et spirituelle. Pour nini même matérialité. Qu'il soit notre modèle en tout. Bien-aimé, que Jésus-Christ soit notre modèle en tout. Qu'il soit notre modèle
en tout bien-aimé. Natikala komona te Yesu asali amisali ba souci. Que nazana elamba te, nazana lipapa te, et pourtant, Bible zoye bisabiso que dans ce monde, il passait inaperçu. Ce qui va tomber dans l'andaye pour n'avoir miracle te. Qui pouvait considérer Jésus? Bible le qu'il n'avait rien d'attirance. Et là, comme mon côté, et qu'on a attiré Yesu moto et pas n'ensemble. Et là, comme mon côté, pour n'a koloba kazala qui ne le kosote, hein? Sinon, il allait se dire, ngana tikinyo sokuna na lola, awana souffrir. Il allait créer tous les jours. Pour n'a kotali sa mokili kaza nzambe. Mais t'as la simplicité Yesu azala kinango. Bato bataki koyeba kaka kaza nzambe na langage na ye. Il avait un langage différent de tout le monde. Il avait un langage propre. Digne ya kozala nzambe. Bongo ngana yo. Lokoso na lokoso tous les jours. Mamo Christo nzamba lingi bongo te. Nzamba lingi te. O vandi pozo la confinement ici là. Pour que o banda makamuno ya kotambola ba magasin. Na ba magasin dans sous-sol. Oyebi yango. Okenda kokota. Oyebi. Non mama. Non ba mama. Toyeba ko sepelisa motema na nzambe. Nzamba mema biso akela biso basi. Pour que toyeba ko pese gloire. Toyeba ko pese honneur. Toyeba ko pesa ye place o ya sengeli. Mama tala te la teli na yo. Na yo ki molimo santo ko soufflenga likambo yo. Tala la teli na yo mama. Yo zo lula et la teli ya jeune fille. Jeune fille a la te moi robe na ye droite. Une robe droite. Mais le corps dans la bonne zambé, elle a te robe na droite na se ya ba genou. Mais le loko mona une maman, nazolo ba bien, moi ça libala. Le corps la mona qui jeune fille wana la te robe droite. Yepe akeko lukango. Mama ya solo penza. Mama mo Christu. Tozana na ba aja kola taka ba robe droite. Leka ta robe ya ba France ba mama. Oke penza ba nyongi yo kaka ndenge tayi no ezali. Lokolo mona ki jeune fille wana. Lokoso ba mama. Lokoso zo mema na kufa. Lokoso ko meme sengo na ndaku te. Mezo mema kufa. Bano yo boti tango bango bazo mona biloko andengwana. Okoya kwa empêcher bango basalela ngo na ndenge nini. On donne que ce qu'on a. On donne que ce qu'on a. Lelo banda ko ebele juba problème. Mama na bana ne ya basi. À cause ya comportement ou affichaki. Lelo bana bakoli, bakomi indépendante. Poso yebisi bango que vous avez 18 ans, vous pouvez décider, vous pouvez parler, vous pouvez. Yo komi kote le makibaza bana. Bosala ndengo anate. Déjà trop tard ma soeur. Déjà trop tard. Zonge pana nzambe. Yambola. Oyo yo communiquer ya mabe na kati ya bana. Lela mawa na nzambe. Nzambe ndako yoka mawa pa kosimba mitema ya bana. Parce que yo moko za incapable. Ya koéduquer bango selon le Seigneur. Lelo tala résultat na kati ya ndako na. Bana bakoli bakomi basi mikolo. Wapi mabala. Bato nyonso bazokima ndako na yo. Wapi. Tu dis qu'elle est belle la fille là? Oui, elle est belle. La voir comme ça, elle est belle. Mais sa famille a kobale la te. Bana batulwe lio na kati ya ndako. Mama mo Christo. Esengeli tolo basi vérité. Ezongi sabiso na nzela pour que tomona oyo nzamba loba pona biso eyeba kokokisama. Est-ce que une femme qui peut-elle apporter le bonheur dans son foyer? Est-ce que moi ça lokoso akoyi komema bomengo na kati ya ndako na ye? Je crois que kolandisama na oyo tozoloba yo moko zo comprendre kakoyi komema bomengo ata mukete. Parce que lelo yo ndako na ye komi kizoba zoba. Okoti na ndako mama Kristo mawatro. Bana batala na liboso, papa atala na droite, maman y atala na sima. On ne sait pas qui dirige ici, qui gère ici,
qui a un mot à dire tozo yebate pona nini lokoso ya mama ememi abomination na kati na ndako. Tozo ke notanga na 2 Corinthiens chapitre 8 verset 9 pona lelo tokosuka wana. 2 Corinthiens 8 verset 9 Bible lobi: car vous savez comment votre Seigneur Jésus-Christ a manifesté sa grâce envers nous. Lui qui était riche, il s'est fait pauvre pour vous, afin que par sa pauvreté, vous soyez enrichis. Kala maloba kitoko a modèle oyo vraiment. Maloba boye penza nana koko yebisa biso na mokili wa soki kaka Yesu Kristo te. Bolingo Yesu azotalisanga na o mama. Ekoko sunga yo teke na pokwa lelo. Ozonga moto bolimbisa ngai. Oui, parce que moto ya zana bonzambe kati na yete. Moto azomona lolenge nzambe azomona te. Liboso na nzambe aza mokufi. Liboso na nzambe aza mokufi. Malgré kazo tambola, malgré kazo denda, malgré kazo lia, malgré kaza kitoko, malgré kayobo tambola na talon d'âme, mais devant Dieu, nzambe azomona ete. Bien-aimé nzambe lobi, boyebi ndenge nini Yesu Kristo atalisa grâce na ye epai na biso. Ye oyo azalaki riche, amikomisa mobola pour que biso na nzela ya bobola na ye tokoma bazwi. Mama nga na yo soki lelo tondimi maloba oyo. Mama ata lelo te, lobi te. Mama nga na yo tokozala ba riche. Parce que Yesu amikomisa pauvre na place na biso. Yesu azalaki riche, alobi non, na tiki yango, na kei, pona kende kobikisa bango. Pona kende koteya bango sango malamu ya tata na ngai. Pona kende kozongisa bango na nzela. Po bayeba ke lokoso eza malamu te. Tellement que Yesu amikomisaki mobola. Pour que na nzela bobola na yebiso tozala ba riche. Mamanga na simbika wana. Oyo nazangi lelo, na yebi ke lobi na ngai ekozala meilleur. Parce que nazo salela nzambo ya dana bomoy. Parce que nazo salela nzambo ya pesinga musala. Nazo salango avec beaucoup de soins. Pour que maman moko simbama, pour que maman moko teyama, pour que couple moko zonga na nzela, pour que kombo Yesu maseye bakozwa lokumu. Bien aimé musala nso nazo sale pa na nzambe, ezana lifuta nango, nzamba ko futanga mama. Nzamba ko kanisela nga. Yangona nazo yebisa pe yo ma sœur, ndima lokola nga na pokwa lelo, ndima lokola ngai, ata miso na yo emonite, ate loko moko ya yo emonite, mama ndima kezana mokolo moko, Yesu akoyeba kokokisa oyo ya prometaki na kati na bomoi na yo. Nzamba za malamu bien-aimé. Nzamba za malamu bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba za malamu, notre Dieu aza bien. Nzamba za bien, nzamba za bien. Nzamba za bien. Na sepelaka na nzambo yo pwaza malamu mingi bien-aimé. Alingi biso, alingi tokola, alingi tozonge pa na ye, alingi to sepela selon plan na ye oyo yakanaki pona biso. Tika bien-aimé dans le Seigneur, lokumu nkembo masanzoli, tozongi sangwe pa ina Yahweh. Oya sepela ki lelo tolobela. Tozomona meme awa na likambo ya kolia avec exagération. Lokoso ya kolia, c'est aussi un péché. Ba mama, omona ka soko lea, malgré que biloko yango ezelengi, mais ole okanisa kozo milaka ke lobi okolia lisuti. Okanisa kozo milaka ke lobi okozala lisusu envie. Non. Wana eza lokoso. C'est la cupidité. Sima ya yo kolia na lokoso yo kaka ndenge nini. Place kutu ya kotia vera mai ezate. Sima na yo ya kolia na lokoso. Oyo kaka ndenge nini. Place ya kotia mai ezalaka te. Kolia na lokoso ba mama tala lelo ndenge tokomi.
ebele na biso na poto awa santé toza nango tozosepela ke naza boye mais tala santé wana lelo komi koluka eloba problème santé wana eye komemelo o nakomi kobela soki tension o mafuta eleki na nzoto o sucre diabète o bamaladi mama ata biso moko toyeba komipesa discipline meme lokoso ya kolia eza nango malamu te nalia ndenge moto aliaka nalia ndenge mama aliaka nalia ndenge mama amelaka namela nde mama amelaka nalata ndenge moto alataka selon baposibilité na ngai selon mpe oyo naza nango lokola sagesse mpo nayeba kozala lipamboli to mpe bonheur ya mobali oyo abalanga mpe mpo na bana na nga lokumu nyonso nakoyeba kozongisa yango epai na Yawe Nzambe. Ya solo bien-aimé ezalaki wana ya biso ya bino émission Mama Mokristo eleka chaque samedi lokwa lelo de 19h30 à 20h30. Molimo santo na Nzambe a continuer na kolobela biso azongisa biso na nzela pe lokumu toyeba kozongisa yango epai na Yawe Nzambe. Tobosana te tolobi lelo tolekisi ka première partie, deuxième partie par la grâce de Dieu tokoyeba koya nango samedi oyo ezali koya à la même heure. Pona lelo tosuki wana bien-aimé dans le Seigneur nde tokutani samedi ezali koya. Bye bye.